Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Yaya eh, yaya eh, yaya eh, yaya eh. Talelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Talelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Shilo ekokisamaka yaya. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Yaya eh, yaya eh, yaya eh, yaya eh. Bisika ozwami Emmanuel, kolela ezalaka te. Bisika ozwami. Okotelemisa mpo banga buzoba mpo ya nini? Bafi ya ndumba bazala kuna, mwana bango te, bango bazala bien te. Nga nde moto omoni nga nzota bien. Ebandi no ndeni mpo yotelemisa mpo babongo abaki epai ya modero mona nga kipaka. Obena ndenge mabe. Obena nde sikoyo, obenga ndeni ozwi nga ndumba. Ndumba te. Ima na ngai kasi, ima na ngai kasi. Mais ozali na posa na ngai, ozalaki na posa na ngai, yango nalobi yo obima na ngai sikoyo, okobima na ngai comme ça lopomo bakoyeba yo opesanga mbongo na ngai. Eza nini? Ya moko mpenza abengi nga, bandi koexpliquer nga, asepela na ngai, apesanga mbongo, wabima na ngai, ezalaka te. Siko mai boye azosokola. Nasopeli ya mai mpona buzoba boye kwani ye alongoli bilamba, donc ata entraînement ndenge nini abima na ngai, abima na ngai te, nayebisi yo osala. Osala lelo comme ça bato nyonso bayeba lelo oyo olinga osala, osalanga mokenda nga, omoninga mosa ndumba, omoninga mosa tosala mona komi, tosala mona komi, ezala te. Nga na mosa ndumba, nga na mosa ndumba, naboyi, naboyi. Bakola biso batete na bofuta mbongo ndako sikoyo apa peye moto otindaki ye. Bima balabala okola poani, bima, bima balabala. Pesa kombo na ngai, pesa ye bilamba. Solo. Dada, tika ye, tika ye. Mama, soni ekwani mpona nini? Mama, soni boyango. Koma, zwa bilamba na yo, koma. Kasi pesanga bilamba te. Bomona basuka nde bomona basalaki bango boye, bokoki biso tozala na basentiment te, tozala na basentiment te, ozosambela te. Bima, ntango mona biso tofanda kuna, mbongo nani? Bima wana, mbongo ozwa te, bima, bima. Excuse-moi. Te kovanda. Ba mwindu nde ça va. Nichola, la femme de Tala, omoni affaire eza awa. Nde biso to branche bino na cope oyo to branchaka n'importe qui te. Ozo comprendre? Ndenge bino to branche bino po toyebi bino. Ozo comprendre? Eh, donc awa penza eza penza cope. To branchaka n'importe qui te. Donc normalement vraiment ndenge abonli aloba. O comprendre? Donc biso ba toliaka na cope oyo. Oyo eza business nzoto. Normalement oyo eza siège. Ozo comprendre? Oyo eza siège toyaka mwa ba entraînement ba nini ba nini. Mais bureau vraiment base. Place tokenda ma cope ma eza na kati ya ville. Moni awa so oza na nzoto no ya bien kobukana te donc lar eza awa makambo to eza awa donc vrai cop ya dégâts. Nga kuna nalelaki yango fort surtout ntango nazwaki information po nga na nanga musicien. Nga nduliste mais biso doa partout a neti nga asala na nga théâtre. Nga artiste comédien vraiment ya deux fois te. Vrai cop parce que ekofungolela nga mpe ba porte mosusu na système. Mais sikoyo faut toleka na test. Donc nde aza na bongo te. Biso awa baza test ya mama passeport na foto moko ya mobimba. Eza koko donc bosala test toyeba oza maladi ou pas. Bato bagagna bato baleka na entreprise oyo bagagna ba vie. Donc biso mpe toyolata tokoganye vie awa. Bose présenter au steak na biso donc ye moto asimbi bureau donc bureau donc business nzoto quelque chose asola mpe play tala mpe jeune lokola biso donc yaya. Sik na simple jeune moko na kombo Hervé. Pire mpenza ya Bronly. Donc tozalaka na ye mwa trop. Ouais, tozalaka na ye mwa trop. Bronly nde moto afongoli nga jeu yango na bino. Olie nayoka kaka na matoi ya koyoka, il faut nakoma sur place nga moko mpe na vivre yango. Donc nde naza prêt na tout. Omoni ti na mema bayaya bayaya na quartier. Bango de. Ti na mema bayaya bayaya na quartier likemba kosakana te. Donc bayaya bakokemba fort. Donc yango namona ye te, yango na branche bango. C'est biso oza wapi? Mwa mwa kati mwa pourcentage bale. Par rapport à information ndenge Broly expliqué biso asantaki wana mwa vrai corps par rapport na boulot na biso parce que oyebi kaka ba vie na biso esengaka mwa ouverture moko boye. Nakata bino parole te, biso entreprise na biso eza kombo nango business nzoto. Donc to recevaka bato toute tendance confondue, bato nyonso ya ndenge na. Nous avons des politiciens, nous avons des joueurs, nous avons des artistes. Ah bon? Donc nayebisi yo département nyonso tu eza awa. C'est à vous de voir soki intéressé bino ou pas. Je sais que boza intéressé déjà parce que Broly expliqué bino. Biso toyo recruter et puis donc tokonyaka toujours kozwa bato. Et puis awa eza penza tozalaka mposa kodévoile yango te. Parce que omoni lelo monde eloko esili yango eza showbiz. Showbiz wana eza na bandenge ebele. Biso entreprise na biso parce que toza partout, toza kaka na Kinshasa te, nous sommes partout dans le monde. Mais oui, toza partout dans le monde. C'est-à-dire biso mpe nde tozozwa bino awa, surtout sentir que po tosalaka oyo eza ba décalage. Tokozala ke lelo biso molongo akoki kotravaille na Côte d'Ivoire. Eza edépendaka na biso, biso c'est comme ça. C'est comme ça qu'on travaille. Na boyeba ba modalité wana par après ntango bokota nde na kati ya entreprise. Biso awa bo remettre deux photos passeport, bo remplir fiche d'adhésion, botika photo na bino moko ya mobimba po parce que ntango bato bayaka bato baosollicite bino moto ayatali par les photos. Et puis on verra par la suite ndenge ba modalité ba paiement esalemaka. Vous allez vous habituer à comprendre la profondeur. Deux photos passeport, bo remplir la fiche, bofuti mwa frais d'inscription oyo ndenge inscrire bino na kati ya nini na biso parce que bino c'est la business, lobi bino bozala bénéficiaire, c'est pas gratos. Sik, pardon, eza na biso mwa clair maman maman. Te, je suis si clair. Nga kuna kenda pa combien? Ouais. Yango moni longoli te nangola ba Broly awa na ba Baptiste awa. Makambo oyo solo nanga esuka ya biso awa. Soki na tona matoyi na bango nazwa bino lisusu te. Et puis basala bino test ya VIH sida. Hein? Parce que biso business biso tokendaka se protéger te. Faut toyeba état sérologique na bino. Hein? C'est enregistré comme ça. Eza bandeko na ngai, namona ata natali namoni ke naza na place oyo nakokende te mpo nasenga mbongo. Yango moi naye epai ya bino, soki bokolukela ngai ata mwa quelque chose. Po mama nde tosololi na ye aza etat na ye eza bien te aza gravement malade. Eh. Tosolola na bino fufu namona bino kaka lokola bandeko na ngai so bino botiki kaka nayebi te place nakoki osenga mbongo wana. Non, kolela te. Ye Mireille mwasi kitoko. Oyebi nga esali nga pasi ntango namoni ozolela likolo ya mbongo moko 100 $. Obimiseli yango mpe mai ya misu. Franchement nga na désolé. Esali nga pasi na motema kotala yo mpenza nde oza boye biloko nyonso na nzoto ekoka. Kaya Mireille olela 100 $. Eza ebele mpo wana pasi. Soki okomi na baniveau oyo biso na bafifi miel toya nango elo te. Et puis eza ebele mpo acomprendre te. Mobimba no oza mbongo. Wana marchandise. Non comprendre te. Biloko lokola 100 $. C'est quoi? Ah, mais non, non, non. Emire 100 $ bambongo ya bacrédit. Opanzi oka na mesa botie crédit, omeli shimbo, osombi bouteille ya whisky okabeli basheke esili. Ah. Bafille ya lelo a Mireille. Bafille ya lelo balaka so miso mai mai. Explikaka ye, explikaka ye, nga makambo sopi yanga kanda. Niveau change. Vitesse ya G ndenge ekoma. Okomona vitesse ya G. Okolela ba 100 $ te. Mama ya bino ya kufa pamba. Likolo kozanga koyeba na yo. Vraiment tolata na ye. J'ai pas ce temps là koyebanda koexpliquer yo. Wana taille commerciale. Osala wapi na entreprise? Olingi oyeba? Kasi nayeba bongo nde nazobena nanga diplômé d'état so nakoya nanga ata na papier comme ça bokotiemita chèque. Ok, problème eza te. Tobranche kopo biso tosala. Tokotisa yo mais dans une semaine yaka so luka biso tuna biso so tosalaka nini wana nde tobranche yo mais entre temps Fifi. Ouais. Topesi mwa nzete wana esauve mare quoi. Oui, à comprendre que Non, problème eza te. Nzambe asapambola biso kala. Kolelaka lelaka te oza mwasi kitoko. Oyebi ngai nalinga omona moninga nanga mwasi asouffrir te. Osili oza biloko ya nzoto mpe esalaka nango mpe. Ya mosusu mpe to olobaka boye mpe zwaka je. Biso toza baleki na yo te. Topesa ba 100 $ na facilité tokabelo. Eya te toyosokolela biso bilamba mpo topesa tozokabela yo. Eh, ya nanga zwaka je, zwaka je. 60 $ esauve mais ya mo mpe po oyebaka kaka te. O bapeti na yo. Kozongisa te, okabeli mama asomba bakisi. Obike mama obela te. Sikoyo ozongisa nini? Oui, oa grande sœur na biso mais dans une semaine ozonga lisusu boye tokosota. Yango nalingaki omona place nafandaka. Lelo mpenza na decidaki bongo nasali yo surprise. Natala esprit, hein. Papa, tokoluka te tofanda ata na mwa coin moko wana. Non, tokokende na biso na ya nalingaki okoma no na ndako. Komi na ndako, zala no à l'aise. C'est vrai que naza marié, nafandaka awa na mobali na nga. Sikoyo aza te, ake mosala. Yango na profite l'occasion wana namema yo na place nafandaka. Akozonga te? Te, ye so alingi azonga abengaka. T'inquiète. Donc oza kaka yo na mobali na yo? Kaka biso. Mwana te, bandeko te, basemeki te? Non, tokoti te. Ye moko mpe asepelaka nete ke bafamille na biso bafanda na biso. Voilà. Bon, nga ntango mosusu omoni balobi kaka appétit vient en mangeant. Nga vraiment à part mosala oyo oyebi wana asu na mosala mosusu te. Nga aza na business nzoto. Voilà. Wana tala na showbiz hein. Vraiment, ntango namona ye photo no motema ebeti tcha. Bongo ya ngai kaka nde tozalaka ebele bongo vraiment boye namoni kaka ba Nzambe Nzambe na ndo evoke epenge na ngai. Et naye kocomprendre ke nasalaki choix mabe te. J'étais satisfaite na niveau moko. Ah, ya solo. Il y a encore des hommes comme toi ici sur terre. Bon. Oh là là. Je ne crois pas. Mais nga mpe andimi te basi balokola. Ekolekisanga temps, pardon. Eko, c'est qui? Ah, mobali Kolo ndako. Ah. Comment on est Eliko? Ah, mais faut kanga ta porte. T'inquiète, t'inquiète, nakangaki déjà portail. Bana ba surprise. Portail eza ya kokangama. Ah, ça vient subitement. Portail eza ya kokangama, t'inquiète, t'inquiète, kuna problème eza te. Ah, nga nazobanga na l'aise te. Non, zala à l'aise. Zala soki papa. Arrête Batista, ozobanga nini? Mutu te, mutu te, bon, ozala, ozala, ozala tranquille nakanga porte. Portail eza ya kokangama, est-ce que eko akosote mieux? Bon, wana nde problème. Arrête, tika ngai, tika ngai, yo na okoko te, yo na okoka koka mingi te, pardon. Transport te, nayeba nde nazonga te. Ayeba biso nazonga ndenge. Botango oyaki boye na transport non? Toye na yo te. Oyaki na transport na nga, ozonga na transport na nga. Asali kaka rappel. Ouais, eza likambo ya rappel te. Bon. C'est joli, hein? Merci beaucoup. Oh. e ngai ye nga nde nake mobimba te, nake mobimba, problème na nga nde nake mobimba, otondi sikoyo na kati ya motema na nga, nga sikoyo na ye na kati ya nzoto no mobimba. Omoni na kati ya te, omoni ndenge ezala biso na agence wana, donc ndenge nabimi na ye awa, donc pourcentage ye compte. Ah bon? Yango mpe na tarif nango. Biso afuta biso chaque fin du mois kaka. Ah bon? Ouais, chaque fin du mois. Donc ndenge eza na, donc il faut nazonga na mwa quelque chose po natia na kesi. Attends, soki na comprendre bien, donc ndenge nayaki kuna na agence na bino jour wana sur place, prix mosusu. Donc ndenge mpe na ye susu awa mpe ya na tarif mosusu. Donc eza wanga ndenge moko na ndenge tobengaka moto aya osala suki na ndako, prix mosusu, moto aya osala na vernis na prix mosusu, business te. Nyonso makambo. En tout cas yo vraiment otikali privé na ngai, nakangi yo mpenza bwe. Ah bon? Ata na ye daye kuna kolinga nanga te, nakuto na motu mosusu, mpo so nakuti na motu mosusu ekoza ba business na bino, nakopese de tout mon poids mpo kaka oyo akotelanga. Ndenge mpe nazala jaloux aso amoni ozoya ozosote kaka okitaka na bajoueur banani ebele ebele. Ebonga namonaki bango. Okotati na kati. Nabandaki bamusicien, namoni bajoueur, namoni soki baartiste, namoni ya théâtre, tozalaki yo moko te, bozalaki mwa ebele. Ebele ebele. Naportaki choix na masi. Basolo banani. Namonaka bato nyonso baza kutu ebele ebele, mais nazoyi soki nde nalobai na ntango namonaki oka naokaki. Ah. Béni soit le nom de l'Éternel. Napamboli nkombo na yo mpo na kotindela ngai na journal lelo mwasi na nga, mwasi oyo opesa nga, mwasi ya malamu, mwasi oyo azalaka na motema monene, ata nazangi asutenaka nga, ata napesi eloko te. Ayebi ke mobali un jour azwa mosala. Mama na osanza wana na yo, opesi nga mwasi ya malamu, mpe mwasi ya kitoko, mwasi ya motema monene. Amen. Oh chérie, boni? Ah bon. Ah boye. Non, mpo na mbongo nalobaki naza na baévangélisation naosala, bato baprometa ye nga mbongo, ne t'en fais pas, nayebi ka na yo. Nakobanda kaka koya te na baka ya mbongo, mbongo, mbongo wana eza no problème na nga personnel, mais na minute oyo mama aza bien te. Cousin na nga auti obenga nga kala mingi te, Gigi Lopwezo abi il faut tosala tout. Dada nde aza wana, aza na copain te, aza na fiancé te oyo akoki kosunga ye. Place na mboka akendaki. Kaka kuna balobi ka na ye eza kos'aggraver, esenga. Namonaki yango, namonaki na prière, namonaki na prière, Nzambe alakisa ye nango. Eric, ezosenga mbongo. Nazoyebi so nazorépéter makambo ya mbongo kwani so na bandi obeta maso ya mbongo ka yo olinga omema nga na baéchappatoire. Nazoyoka oyo esalinga nde mpasi. Mama aza mpe mama ya ngai, kokabola nga na mama te. Mama mpe aza mpe lokola mama na ngai. Ça me touche droit au cœur ntango nazoyoka mama abeli. Nzambe, mpona nini boye? Eso ezaka makambo ya mama na ngai. Eric, ka yo banda kobetela nga bamakambo moko boye, mama aza mama na yo, ozotia baprière, baprière toboyi na biso te koyi kopesa mama guérison. Tosenga mbongo mpo basomba bakisi mpo na traitement. Mbongo yango combien? 200 $. Ah! Oh, non, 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 ces gens. Ozokanga ni 200 Non, dollars ils sont pas sérieux. Ils sont pas sérieux. Na mboka, 200 dollars. Ange, Eric, na hôpital nini? Ah non, ces gens ne sont pas sérieux. Il faut bosala effort mama ya Kinshasa. Ah nde ba traitement malamu eza. Kuna baosenga 200 dollars. Ah na Kinshasa bosenga combien? Baza sérieux te. Yo nde moto ya sérieux te, Eric. Eric vraiment. Ezosenga kaka 200 dollars ya pamba oyo oh, msu mobali mosusu so okeka na minute olobi 200 dollars akoti na ndako abimisi apesi. Ah, ya ya sera. Ya ya 200 dollars ya pamba. Ozoluka nga na kufa. Na miboma. Eh. Na kata nzoto bro. Yaka na sera na nga, yaka na grande. Opasola nga motema boye ndenge obengi nga na bana nga na otala na nga nini nini nini. Yaka yoka, yaka yoka na problème eza. Ah. Mima oyebi obi obi mima bato ebele bazokufa kokanisa te bandoki kaka nde baliaka bango eh. Ah. Sœur na ngai moni nga nakomi na suka nzambe abatela nga apesa nga kondima makasi nga mama akutana na vie nzambe kaka koma mama ba Mireille akoki kobela na periode nga aza mbongo te et pourtant nga nasola na nzambe nayebisa nzambe kaka nde eza ya yo nga na namona te mama Mireille abeli et puis yoka lisusu chose grave. Semeki omoni eza boye babengi nga balobi ke mama aza malade na cas na ye wana ezosenga so totindi kaka 200 dollars traitement na ye ekende bien mama obika sikoyo nga naza na nga na mutu te oyo nakoki kokende kolelela mobali na nga nde ye sikoyo yango na 200 dollars na mboka nini na bakongo 200 dollars na bakongo sikoyo esenga Soki ye apesi nga ka 200 dollars alamba mwa nga na tindi yango na agence traitement eleki bien sikoyo ye oyebisa nga aa na mbongo te. Ata yo moko semeki soki ezalaki yo reaction ne ezala nini? Nga ako sepela nango tein. Neti telephone oyo semeki akozwa yango pe ateki yango Huawei esungi pe ngai. Yaya pona telephone eh omoni telephone oyo esalaka nango malonga te eza telephone na nga nga kutu na lemba yango na kitisaka yango wana joue mwana sakana ye azwa yango pona trafic d'influence. Eh. Telephone nde eza boye soki ekangami po ba charge yango il faut esa une heure du temps po pelisa bando banda kofine mosapi okosala ata pasi telefone Voilà, justement, yango nalingi naloba te yoka. Eric olingi opikise nga crise obeli ngo ndire nyoka ezoswa nzoka nde mpo na place ni makambo nayebisa te nalobi plasma te wana ye alobi te yaya kokende nanu te mirai kokende nanu te semeki na ngai zela nanu yaya likambo ekweli biso nyonso oyo aza semeki na yo ser na ngai yo otikanga te yo otikanga libele nga na yo basacrifice nini nasala Eric tika koloba ebele lokola oteya ngai nayebi oteyaka malamu mais nasengi yo service moko vraiment soki vraiment na ndeko leki na natikela libele na mbongo napesaki yo ndefisa ngai eza 100 dollars. Eh, Eric yo defisanga mbongo yo opesanga mbongo Eric oza koyeba motuka peut-être eh? Odefisanga mbongo tala okotisa nga na buzoba no te nga nalingaka buzoba te yo opesanga mbongo eh? Tala natiki bino boti koswa masolo yo opesanga mbongo Eric bongo obenga nga te boni boye ko opesanga mbongo saka na nga te. Tozala noka na mbongo, tozala noka na mbongo te. Ngai nabandi nanga kolemba po problème ya mama na ngai nde naza boye naokoka te. Siko soki osungi nga te naokila natinda dada dada ke okoluka oluka epa nani? Te ezalaka te nga komi nanga okoma na suka. Oh, mbala ndenge nini yango bongo ata yo moko lelo oza mbongo te lelo oza mbongo te ngai na supportaka kaka mpo ya nini nalinga frère ezalaka nango te. Ngai akomi nanga nde akolemba. Na ba papier ebele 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 ozobimisa baninga bazala na ba porte monnaie yo okoma na ba porte papier. Ba porte monnaie na baso bayibi oyo esili. Ah oui, voilà. Mireille, yo mbongo ofuta transport. Hein? Nakobenga yo na pokwa nabima bima nanu futa transport. Oui, c'est 200 francs. Kasi ko ozwi awa 100 francs ti kuna okomi wana 100 francs etikala kaka mwa ngai nazwa transport ya 100 francs ezalaka kote nini? Mbongo mobali baboyaka te. Eza moke bazwaka. 200 francs, nga 200 francs nazwa ngo na te. 100 francs awa ti kuna na Nazalaka natambolaka makolo bamonaka nde naotambola boye. Ngai naboyi na nga ba souffrance oyo. Mireille, la soumission. Nde eza boye o regrette nga. Soumission ya nini yango? Soumission. Soumission yango nga bando ya kopesa nga ba 200 francs. Femme, soyez soumise à vos maris. Mpo ya nini yango bongo? Ta nde nao souffrir, ta nde naotambola. Na maputa ba kizoba zoba bamona nga nzela nzela natambola kaka bongo. Okoya nde na ndima to ekoluki nga na ndima mpo na mpo na olinga yo. Ozui luka mosala Eric ozui oyoki. Osali mabe eloko ya 100 dollar wana azwa yango kaka bango comprendre ezo comprendre te ke azoboya nga mpo na ngo. Mbala mosusu nayebi te Nzambe mpo na nini boye ko Nzambe ozosunga nga totika nga kaka na balabala boye nasambelaka kaka me bamakambo koyaka kaka ah. Ozali Nzambe na biso mpo na oyo tozozwa epai na yo Yesu, yango nde ezali oyo tozolakisa epai bato Yesu. Je sais que j'ai un problème. Et puis problème yango yo oyebi yango. Mais cela ne veut pas dire que Suzy abanda kosala ba comportement moko boye oyo eza lokola mwasi ya libala te. Suzy n'a pas passé la nuit ici. Nazobenga Suzy banda na ndako benga ye son téléphone ne passe pas. D'abord ebanda na kosonne et puis ekati. Eza ekata bazokata nga appel. Après à un moment donné appel eza eleka lisusu te. Suzy, eh, Rosier plutôt. Imagine-toi, est-ce que c'est comme ça qu'elle doit se comporter? Aza mwasi ya libala, nga na bala Suzy na mbongo. Papa, tout d'abord euh, na kombo ya camarade na nga nakoki kosexcuse nayebi ke kosala pasi mais eza comportement ya Suzy te nani asala makambo oyo te donc eza comportement na ye te peut-être azwi empêchement esika akendaki batelefone oyebi kike bayibaka mpe peut-être bayibi ye telefone c'est pour cela azo décroche te kitisa na motema na mwa ka wana c'est vrai eza bien te mais peut-être bakoyibe mpe telefone yango azoyamba yo te kusu atalali quelque part na bakanda tu vois ke aza na kanda peut-être kanda wana nde esali ke alala ta susu na famille akolala pa pa mama akolala pa ba cousine na ye. Mais kanda yango eza ya nini? Ya Rosie, kanda eza ya nini? Oyo eza ba cousine interne. C'est entre biso mibale nde tokozwa solution. Mais abenga Soizi benga mama na Emmanuela na France ayebisa ye Soizi abengi ngai ando yebisa ando tuna ngai keno tala problème boza nango boza nango boza nango na ngai mona oki nango soni ya Rosie même yo akoki koloba nango te mais elle t'a déjà mis au parfait sikoyo donc mpo na yango nde Suzy azobosana kende ndenge aza wana c'est une femme mariée. Abosani te papa Iko, abosani te. To kokende nango nano koyoka nayebi ke ezosala mpasi mais kende nango un peu malembe. Benga, benga, benga ye, yo moko benga ye, benga ye appelle na téléphone na yo. Papa Iko, zala na yo kimia, wana mwasi na yo. Moni Suzy, mwasi na yo mpenza, ma faut comprendre kaka ke eza kanda, pe kanda wana yo moko nde moto oko maîtriser ye. Ka yo nde oko maîtriser kanda na parce que zala mwasi na kozonga na oya na ye akoya zala mpenza kimia po akoya. Tu vois que ça ne passe pas. Non, ça sonne, mais on décroche le téléphone. Pourquoi? Peut-être yo napesi réseau to mosusu bayibi ata okende insiste nanu to mosusu bayibi mpe telefone papa Igor. Hmm? Peut-être bayibi papa Igor. Donc ezosone nango eza te place ekangami. Maman Rose, vraiment merci beaucoup d'avoir répondu quand même à l'invitation na nga. Namona ndenge eza nabenga yo. Vraiment, c'était c'est un, vraiment un réel plaisir pour moi ya ko répondre vraiment na invitation na ngai. Nalingaki nabenga yo kaka en tant que meilleur ami ya mwasi na ngai ya Suzy, o comprendre quand même ce qui se passe, comportement moninga na bino. Akozonga na ye, akoya wana mwasi na yo. Ah mwasi na peut-être azwi kaka contre temps, hein, eloko moko esalameli ye bongo. Nga kutu nakomi kobanga parce que peut-être oyebi kaka mokili yango ndenge ezali, akokutana mpe na bato mabe. Donc ekomi kobangisa ngai. Parce que na nga akoki koboya koyambela nga telephone te mais tango azo yamba. Ada. C'est maintenant qu'elle arrive. Regarde, regarde. C'est maintenant qu'elle arrive, nauti wapi? Si nauti feti. Bongo feti ekipaka. Donc pona fete, pona yo fete yango kosala. ma copine. Kosala yango yango. Ah, Elko, yo kozalisa maloba na nga vraiment ya solo wana. C'est yango na nga. Nazaka na kutu te. Tika na okoma point faible na nga. Mais okoma point faible. Koto bila mwana. Okota na nga. Zela nanu avant yo kata, okoma mukata. Zela ah, Yango mona Nasunga ye. Nasunga. Nazomikata akakataka bilamba te, akakataka bilamba te, akakataka bilamba yanga mona mikatakata. Meka. Meka. Yo namoni nini? Bango talanga. Bango talanga. Bango talanga. Suzy, voilà comment on Non, Mokosi. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Hein? Nayebi déjà. On a déjà non, nouvelle est déjà véhiculée. Je connais que non, tout le monde sait. Mais c'est pas jusqu'à ce niveau. C'est pas jusqu'à ce niveau. Atikanga monoko boye na kuna zela soki nga naza nde bien akositikanga ozoyala bamalala François nde nani akanise yo moko nde François le toi obonga na mokongo wana okata soni te kimobali nde yango wana kimobali nde yango osala yango opema wana Je suis avec moi. Je suis avec moi. C'est avec moi. Rose oyoki yango? Oyoki yango? Oyoki? Aza soule tala eloko asimbi na maboko na ye pardon pardon. Donc c'est de profiter, veut profiter maintenant, la faiblesse wana, c'est ça mon matelanga. Non! Je ne peux jamais accepter. Dans ma maison, je ne peux jamais. Ah mais non, les côtés savent. S'il te plaît. Tant que toi tu connais. Toi que ça soit bien, on connaît à partir de Mbele bambanda balandani awa mulongo asombo papa mibongisa kokimi ekota na yesu soki te moto na moto omata sete. We, nani? Nazoya! Nakobandika mosala mpe na porte lisusu. Bonjour. Bonjour même. Permettez, hein. Eh. Mayonnaise, là. Mayonnaise? Wana patron na ngai ozobienga mayonnaise ndenge nini? Eh mama, oza impoli? Wana patron na ngai mama. Soki okobienga mayonnaise me banda na patron mayonnaise azali obanda ndenge wana. Papa, aza patron, ah patron te, aza to aza te. Okota na okota oya kotelema. Sango biso na kati soki patron soki patron. Telema wana okandi pai te mama. Bino banani? Toza na posa na ye so azali lakisa biso ye yebisa ye bapaya baoluka ye. Mpe bakombo mama. Oyeba papa okokutana na ye te se mimi. Ah mimi. Balobaka ntango wana nakokanda oloba kaka bapaya nayebi bakombo te. Sela nazoyebisa ye. Mimi eh? Zela wana. Patron, est-ce que oza sûr que mayonnaise biso toluka eza attention? Namonaki ye awa. Patron akomi patron ya ndako ya boye. Mayonnaise aza mosala na nsima na ngai abombela nga to nde. Ah yaya nga mpe nayebi te. Nga loko kofona oleka na kaka boye namoni yo obimaka. Chanel komona mutu yango na ngai. Komona mutu cela ne signifie pas que mutu avanda place wana. Ezelaka te. Je t'aime, même soki ozala opposé oyo ya noko nga na noko. Ozo comprendre? Franchement, félicitations. Nga botika mambo ezala te oyo mambo evanda omoni palette chinois evanda calme posé momi na ngai aza na momi na ngai na mwana mosala ki wana papa wata papa wata na mwana mosala yoselo awa kati ya pale franchement na vie yo suka yaya yaya oyebi ke e nani maso azalaka na irlande oyo nani eh, eh, paolo omoga omoga eh, paolo omoga abengi na phone ayebisi nga azokrea kin na juin baoya na petit mpe aza na irlande kaka boye petit na mo aza na irlande siara persi trois fois beauté ya nzambe na irlande petit na nga siara persi azongeli moto akosakana te tika petit siara aza paolo omoga azokita kin na ndenge ya systématique patron oui bana basi moko mibale bazoluka yo baza na libanda wana natelemisi bango bana basi mibale eh, mibale moko aza mwa nzoto minene mokuse moko molai nzoto mikie mpona mwa nani oyo nzoto mikie alobi ye kombo mimi mimi eh, aza mwa molai boye pempe mimi aza koti bango koti bango koti bango merci mimi nkoni mimi boya boya mimi. Mimi? Oh, mon chéri! Kabeya wetu. Je t'aime, ça va. Chanel. Depuis quand? Depuis quand? Comment nani na tout non depuis quand? Eh. Chez ma tante? Patron ye alingaki akota te aza impoli angangeli ngai na libanda wana mama oyo alingaki akota ye moko. Ah non. Ah, Chanel, ya patron. Mama oyo monene alingaki akota awa te alingaki atikala na libanda wana. Papa sali nini lisusu? Aza impoli famona abeti porte ngai ata kofungola wana oh, mayonnaise ezali ninga ne ye. Toyebani papa. Papa wata. Tokaka patron na kombo mayonnaise. Moto azofuta ngo kombo ndenge ni kombo. Papa wata nakosunga nsima. Yaka na basucre, yaka na deux sucre wana, yaka na deux sucre. Merci. Yelanga, yelanga de sucre. Nazo yena. Attends d'abord. Yelanga de sucre. Kanga portail wana très bien. Mais pas moi. Comment pas toi? Tu m'as manqué, tu sais. Olobaka te chérie. Oloba nini? Nga odokamwa. Et puis yo obengo patron mpwani yo eza eza patente. Mais eza quand même eza patente na ngai. Biso na ba rouge à lèvres. Moi patron ndo obengo patron nde. Mais c'est normal parce que nga na patron, ya patron na ye tante na ngai, nga na pe patron na ngai ndeko ya tante na ngai, c'est normal. Mimi. Ah non. Il faut yebi. Nasali nini? Oyebi Papa na mo ngai. jour. Nayaki ba 2 3 jours passés hein, Ah n'est-ce oui. pas? Bon yo 3 jours parce olobaka te. Non non loba nde nini yo kufa lobenga ngo ebisanga que ochange adresse. Soki Chanel te. Chanel yebi ya nde. Ah, ben natuni ndenge mabe te. Mokili ya moke makasi donc okima no bato mosusu Non, non, yo komela, yo komela nini chérie? Te patron ye kutuna te yaza mwindu yakamate ye mwindu mama akamate ye pembe. Et même tire boucher ça te enfourler là encore, il y a pas de problème. Merci chérie. Je t'ai bonne santé. Sikoyo ozosali. Naza na kaka na palais. Asalika bakope. Donc bakope na biso yebi kaka biso. Ok, ben it's okay bien. Ouais. Mama vanda na omoni Mais awa- babengaka nga si. Ta toki evanda na ye mosusu na toki evanda na bar. Ah, vraiment na ye ovanda mingi te parce que alobaka mwa trop ya tante. Naza te. Te alobaka trop, ye azalaka kaka surprise mwa mona bimi mama na ndako. Alobaka mwa trop, toki evanda na Mais bar. moi eza makasi ata yo moko vraiment. Bana biso libanda na senge na biso banzete wana. Eh, Mais oke biso kasi sikoyo otuka esundeni. Mais oyo ebanga bien te. Il n'a oublié de Ya. Non, Oh, tu es trop distant. Non, non, c'est normal, c'est normal. Naza leste, naza leste. Naza Chanel boyokaka bien donc ye soki oza te d'ailleurs oyo tala biso te. Tokesola bango libanda moni awa na kati ya misu dobe. Yo mambo bien. Eh, je t'aime ata appel apa mabenga li. O mobala vi na yo. Ah, eza problème. Bengaka beta na téléphone, mon frère, eza. Problème eza nini? Oloba kaka na moninga yo banda obenga. Mais moi j'ai perdu na bungisi le téléphone. Moi même téléphone. T'as perdu le téléphone, mais ozo continuer ko utiliser quand même numéro. Mais nga numéro na kosala effort ya tosola. Oma mo foto sola ngo libanda. Ozo comprendre te sola libanda. Sola libanda. D'accord. Prenez vos secrets tout qui soit libanda. Libanda ya na bino. Oui, pas de Il y a pas de problème. Ouais, mon sac alors, mon sac. Sac nango, mimi, sac nango. Non, ça c'est pas mon sac, c'est sac à Chanel. Otie sac ni wa biso. Yango, yango. Moni esengo ya mona mobali no kala te baleki. Omemela yango omemeli ye. Tala naza na projet omoni suki omoni suki. Ah non, Chanel, moi ça c'est tu es jalouse quand même. Ah, bana nasoya, nasoya. Ok, bana nasoya. Ça chaud. Eh, patron bomba makambo minene boye. Papa wata oza vie na ngai. Eh, eh. Nakotelaka yo yo bosana na mwasi. Azaka komona nga tozalaki lisusu te na ye nakopatani na ye oyebi bien mama azakanta makasi patron okotisi mwasi nga na koyebisa mama yo bosana Ah, pardon papa wata ofunanga mama. Bongo boye. En tout cas, Mirma oyokisi nga soni, Mirma oyokisi nga soni. Ah! Ekomi ndenge nini bombe eza kotelo na douche Mirma? Hein? Nasepelaki te kolanda koseka na nga te. Ye modero omoni ndenge ozolobela lokwa neti eza ya solo. Camarade no atelemisi nga wana na coin abandi koyebisa nga ke asepelaka na ngai tosala lokola mwa cop moko boye alinga ne nga te mais eza kaka cop apesa nga mbongo comme ça tobima na ye azwi nga lokola tiele nga mpe boye na part na nga nasepelaki nango te. Namoni c'est comme si que yo nde moto osololaki na ye, yango ye azwi audace wana aya oyebisa nga makambo wana. Oui! Yango nazwaki mbongo wana na nko, nayebisi ye ke kende na douche nazoya, nalandi ye na douche nasopeli ye mayi. Yebisa nga verite, bosali eloko te. Eloko te. Asimbaki yo. Osimba nga nao ndenge nini? Ye avandi boye abandi kosepela sepela, aozela aozela presence na nga osepela. Nde nayemba yango nasopeli ye mayi nabandi osilikela ye. Apesi yo bise. Oh non, opesi bise ndenge nini? Nazwaki nde mbongo mpo na ozongisa ye mbongo wana te mpo asakani ye na ngai. Apesi yo combien? 50 dollars. 50 dollars? Oui. Eh! Ah, mokili epa na ngai abimaka lokola moto aza ata na enka te. Nga mpe nakamwaki ti kutu apropose nga 50 dollars wana nakamwa. Ozongisaki ye te? E nazongisela ye mpo ani? Osali bien. Osali bien. Po tokufa banzala awa nga amoni 50 dollars naki ozongisela ye. Ah, chérie, nayebisi yo nde omoni ngai awa. Omona milangi oyo milangi oyo nabwakaki na fulu wana nayebisi yo eh, kaka boye moseleketele totuna libanga te. En tout cas, chérie, makambo mosusu yo olobaka nde na boye kutu ngai naa na ngai na humeur ya bien te mpo bauti obenga nga mama kuna moyen eza te natindele mbongo azobela. Mama sante ne eza esu bien te azobenga azoyebisa kutu azonga oyo te batraite ye nao kuna mama bango akangi ye. Ntango komema maluka na basentiment obosama mama mama tolukaka mbongo Eh, nani na sentiment ndenge mama na nga azobela ya modero ololukela nga mbongo makambo nini ozoloba. Bongo na kolukela mbongo bongo ngakisi konomela konga mo nazolinga nasala na nko. Soki ozomela yango ka ozotuna consentement na nga te ozomela yango ka ozomela yango ka nazomela yango na moko yo oyebisa nga ni ka mokolo na nga na nga makasi te siko nga na nga VG ya lila kuna siko ya modeli ozalaka motungisi motungisi makasi makasi eza ya makambo ya baphysique ebele ebele comme ça yo olukela kaka quelque chose mpona ke nabenga natinda na agence natinda na agence Eh, pumba momba moka boke yo koti. Mam ko dada wa kuto a matali. Ah, dada kuto mko mtu matali na yebi te ndo explication nini. Bonjour maman. Kata moya makasi. Shimbo ya makasi. Tosala mosala makasi tika leo moko todepulaka mpe na bashimbo. Eh. Afingi ye nde me oyeba teke bafingi omoni ye mechola ya baguinee Te. Wana broli mpe toyaka mwindu topangola ye. Bamasakala nyonso amoni biso abelelaka fort. Taya wana otele. Kaka teke yaya change ba option ba option change. Ama parla cible. Elonga pousse. Sio na bien. Picha solo vraiment. Ya akanisaka na mwasi. Apitikisi tala. Azwi mpe bapart ya suka ya te. Omoni omona. Aza songi songi. Petit cadet. Petit Curtis. Amipesa bo Curtis. Oyo komona ezalaki soki mambweni. Soki nani, soki akomi Curtis. Tala. Tala, tala, tala. Obi, tala, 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 tala. Awa eraka ya madame moto akoso te ya na moto moko abimaka neti eh, ezalaka ye ezala moto moko abenga sekeseke gesho soit abengi okobukana te biso pene omoni na noya place wana te soki naye seke soso adoda yango wana mosusu wana pembe wana alandela bato na douche eza mayele kaka nga te kasi okoti na gangi tokendaki na etikali kaka koganga lelo ati awa eza madame okoki madame c'est-à-dire za mayele na bango mais gentil. Nakisi ya vigilance ezosala. Kasi mbongo nde na expliquaki yo mama azobela te ye mama. Ah, mbongo eza na banque. Ah? Yoki mama bien te. Eh! Bien mikolo eza. Te ya modero tika bongo. Na ba problème liboso faut babimisa mbongo. Te. Mais il fallait otika no nga na bimisi ba énergie na nga ebele ebele olinga lukela mama mbongo place mosusu ata yo moko. Eh! Te. Te vraiment modero osala bien te nga na osepela na nga boye. Kasi kata mwa oyo bobo na place ya 80 kasi. Na bopesa ata bopesa ata. Topesa eloko te, topesa ata nini, topesa ata nini, topesa na biso eloko te. Eza bien te. Mbala moko. Mbala moko. Mbala moko soki na bando calculer yango c'est combien? Te te pona na mokolo lelo eloko te kamba moko. Biso bongo so eloko te seke na pokwa pe na tongo pe. Eh, eloko te kaka. Pe na tongo pe oyebi ke pe eza nzoto, eza pe sante po yo ozomela yango bakisi nga na omela bakisi te. Ah. Nga namona kokanga motema natika nanga makambo bino mbongo nga nazwaka mbongo te bola ozwa mbongo. Eh, kasi soki otika na otiki mpo nga mpe na olemba na nga mpo yo opesa nonga mpe esu mbongo te. Ndeni bino kimeza Batista Rolly Pescador Hervé ozalaki na benga na ordre de ceinture ye boya nzela moko na bengi lumba ye mbala moko nzela moko Ouais. Totiki basi basola basi basi biso mobali moto. Kertis, ça va Ça va Kertis Oui, ça va. Ça semble aller. Et toi? La nouvelle recrue, hein Mutako Yomutasiga Ah, viens, je vais te parler. Yo, mon mineur, hein Oh, madame, ah, madame Aïssenga, viens, viens. Je vais te parler un tout petit peu. Vous m'appelez où? Je t'appelle, toi, non Ouais, tu viens. Tosi sosolaka esekete. Voilà, oh, oh. Moi, je l'appelle Yosangana, c'est d'ailleurs dit. Viens, maman. Viens, madame. Madame tatiki nga na ye Dis, après madame ici, c'est qui Ah, Téléman, lève-toi, Téléman. Voilà, c'est bon, yo, ah. Sikoyo osala nini awa? Osala nini? Azalaka faible na kotonga ngai. Ata eloko te moko awa nayebisi yo soki ako intoxiquer yo et que otia litono mpo oyoka ye c'est moi qui prends des décisions ici dans cette entreprise donc après madame eza nga nakoki Et après notre madame, c'est vous. C'est ce que je dis, je ne dis pas le contraire, c'est moi qui coordonne. Donc madame Abetine Lissono que nous avons reçu une lumière ici. Oui, c'est moi. Eza yo, ouais. Donc ngambo na jaujaka makambo nyonso ah, donc c'est moi qui passe nalekisa bato na batest. Donc il faut nayeba niveau nini ozali nango, nayeba nde na komatisa yo graduellement euh, jusqu'à ce kokoma na niveau olingi atteindre. Et ça me fait plaisir, yo étant qu'une mineure, ondimi osala business déjà. Ouais. Biso okuti déjà ba ba garçon awa, biso moko ba prestataire, nakoyeba na koyeba na qu'est-ce que je peux faire de toi. Napesa ba directive mosusu, je pense que c'est mais tu es très jolie hein, franchement. Merci. Tu as des beaux yeux. Merci. Voilà, bah, bah, l'air va bien, ça va. Hmm? Et puis tu as des conseils, ça va. Viens, on va parler. Mosantu yaka e. Mosantu yaka e. Yaka e. Oh, follow feu, follow feu, follow. Aza mineur, aza mineur. Ya Censure Bachevro Bachevro Censure Il a marqué. Oblage na ngai. Otala moment défilé. Nde deja olati boye ça va nde toyoki epa patronne kuna kuna kozala no complexe te zala à l'aise salaka donc sala donc nikomisa biso kozwa palpite te parce que kuna okuta bafille ya ndenge na ndenge. Eza pona o servir. Oui. Ah, neti na restaurant. Parce que wana nde oyeba ngo kaka kuna soki o servir nini. Mais pomte nga ayeba na makambo. Mais Mireille, hein, o servir, o découvrir yango kuna. Ande ba famille. Doit kimia. O comprendre que non perdaki temps na yo inutilement. O travailler pe esimba kaka nde oza na oboye. Eh, bakosaki mama na ngai ye mwasi ya baklipi yesu ngoya o. Mireille? Oyoki wa? Naobima na bango na presse. Oh, oza presse nga naza na besoin na yo ozo na ya. Wana besoin na ngai yo besoin na ngai tozalaka déjà. Eza nini yango? Nazoswana mwasi na. Oswana mwasi na yo. Tozalaka kaka tozalaka ba makambo eza tika bon. Sœur Dada, tu as vu Omoni Omoni, Sœur Dada. Tu vois, tu as vu. Tu as vu dans tes propres yeux. Eric, problème nini fandana? Problème, problème, vous autres, problème nini, c'est Mireille, avec une petite robe comme une fille. Azobima na porte, na ba fille oyo bazalaka awa. Elle m'a saboté. Eric, pardon papa nanga fanda na tosolola. Batia mwa place mabe te, ba sœur wana balobaki na ville kuna baoluka bato. Yango babengaki ye bakende koluka mosala, yo oyebi situation tovivra. Dada, mets-toi, mets-toi. Mama azobela, kofuta ndako makambo ebele, yo ozokoka kopesa ye mbongo te. Yango nayebisaki ye idée ya mosala eza mabe te, yango ake luka Dada, ata so nakopesa bino mbongo te, quand même na mobali na ye. Soki ye alobi lelo akende koluka mosala, eloko nini ezangi ayebisa ngai. Nakoboya te, mais pourquoi na basi wana, na ba tenue wana, et azo saboter nga, oh Yesu. Est-ce que nga vraiment vie na nga boyebi yango? Toyeba vie na yo nde nini? Lobi boyebi vie na nga? Frère Eric, nga na comprendre Ah, yo nga te. Yesu. Eh, eloko nini yo okomisi yango problème boye? Soki asali mabe ndenge alaki yo te wana ntango aya na oyebisa. Mais naomona na nga mabe te ya Mireille ake place ya mabe te. Soki okende place ya mabe, na ngai nalinga te. Ya Kolo ntango ozoloba akendaka na mbongo te. Oyo ne fût-ce que ça, naniokwami, nazwi mwa 5000, naya kotikela mwasi na nga que j'aime. Non, aza te. Aza te. Nga toyebana na mpona miyamba. Nga toyo oza frère na nga. Saka 1000 francs 1000 francs. 1000 francs na Mais sikoyo soki aye conseiller nasepeli te et puis Kitisa motema ya omela mayaka. Bible elobi bongo te mosali ya Nzambe anyati makolo na ndako ata mai omela te makambo nini oloba papa yaka yaka tomela ata mai. Ya omela ata mai papa. Oui, allô Petit docteur Guélor Mofondo. Ah, Jacob. Oh, mon petit, ma félicitations, bébé. Oh, ça laisse ma famille. Ah, tozali. Te Elena bimiti na bandika. Ozali ya koli boti. Koli lelo nakende na agence lelo bia koli ezali na ndako. Nani zobeti na yo moto aosala babie lokola Richard kitoko. Batinda koli bato agence bayetika yo na ndako ta niveau. C'est bon, c'est bon. C'est bon vraiment. Nakobenga yo. Naye nayebi bino crédit ya kapasi na obenga. Eh, zela zela yana si mopaya. Mopaya. Boni papa Elko? Ya kolemba makasi boye. Te. Oyanga te. Ozalaka boye te. Ntango oyo bobeli te mais attitude okoteli yango d'habitude eza ba attitude na ozalaka nango te. Yango oya mpe kala. Hein? Oza mpenza ya kolemba ko. Obimaki avant ya boye. Oh. Abimaki. Ayi te mosala comme d'habitude. Mpo na ye ndako. Nakomi na ndako boye. Suzi aza te, naza mpe na nzala mpo nayebisa yo. Natala na table na salon à manger, il n'y a rien sur la table. Nakoti na cuisine, na vérifier un peu na mwa voilà. Na kati ya cuisine, provision ezali, mais n'a pas préparé. Là où je suis, nana nzala moko ya fin de loup. Nzala eza problème te papa Elko. Nalambaki na ngai mpe molelo nabimi na ngai te nalambaki donc à manger eza na yango. Eh, mpo na mwasi na yo komitungisama te peut-être abimi kaka mo batelefone yango mpe nyonso abosana ye nde koyebisa yo. Kobima sans pour autant ya à la maison là-bas il y a pas ce téléphone atika téléphone ya ndako te. Eza problème te papa Elko eza ndako na yo. Suzy aza camarade na ngai. Peut-être abimaki azwi empêchement abosa eh, abimaki ntongo alambi te mais lokola biloko eza nango eza na nzala en tout cas biloko ya kolia eza eza eloko te. Nakoki jamais ko se presenter na rendez-vous naza nango na baninga na ngai lokola Belisha de Bundes. Toza na ye faut tokutana na ye na ville kuna. Belisha de Bundes aza awa? Justement aza ayaki véritable mwana allemand, véritable mwana Bundes. Sikoyo nake kuna toza na rendez-vous tosolola na kati ya masolo yango nobanda soki olobaka oyo mobali na biso ya pretre donc mpo kotikala komeliela awa wa ntango okende na rencontre na yo wana ye mpe famono makasi ti eh, te okokende na faiblesse te okoke ya kolemba te donc okozwa mpenza force ntango oke kuta na ye asanti mpe ke non papa elko na kini ça va kasi ye nalobi faiblesse ekozala te mpona nzala donc eloko ezali hmm? comme ça tokotaka solia loko oza na rendez-vous tokotolia kimia papa elko wana mwasi na yo eh, omoni suzi bantu mwasi na yo e eh, no problème te tokota kasi na servir ya kolia papa elko. Ezalaka so abongisi ndako azwi biloko nyonso achange atie na ndenge na mama elengi. Eko mosala nde ya bina tika ngai. Yango na esengo boye. Tika. Eh, ebi nde bamemai nga wana. We na Biblia na nga na oluka ngo. Mambo otunanga Biblia. Eh, yango mpenza otunanga Biblia eza na sens. Place oyo nga nauti dada. Eh, eh ba présenter nga kabe contrairement mbala moko asepeli na nga bi yo nde oza na mbala moko na engage yo. Donc taille no eza frappante. Dada nde na sote nabi nzambe nzambe atika bana ye te. Eh, si tu crois, tu seras sauvé, toi et ta famille. Amen. Yeah. Mama aza te mais nde nakendaki wana nandimaki mpe te ke nazonga na argent de poche. Ngai kutu eleki nga kaka 7 10 heures oke 17 heures oyo ba engage yo. Na ngai ba engage Si ba bazali na besoin ya bato ko. Oui. Basepeli na nga mbala moko. Nasi de chance te. Eh, mafuta ka. Ntango tokobenga mama mafuta eh. Ndeko ndako toandoza nango lisusu te, kolia te, kolata te. Nasombeli ba robe ya bien. Eh, soki ba robe ya bien. Robe na ozala goût hein. Ezala nango mpe te na obakisela bakisela ekoma moyo. Donc ok, après quelques minutes, frère Eric aye. Atoso 2000 francs. Nga million na point. Société mabe te nini yango asola mabe te so moto asola mabe mpo osolika mabe ezalaka 2000 ata yo moko yango yango nga na posa nango te mpo nde eza boye naobima boye naotikelo Ya Mireille, oza posa 1000 te. Na posa nango te. 1500 tozokabola ah 750 750. Wana eza balepasse wana eza balepasse ezali notikelo mpe ndola olamba obima lisu nobima lisu nakutani kuna frère na bino mo boye awilo kubenduka Awilo pasteur abengana ye na église. Ya solo. Eh, ebongo alingi okata lox te. Yango oka makambo nga oyo change boye nini Azwi baptême. Quand eh ya Mireille. Eh, funa lata lata boye te dada eh nini yango. Oh, bon chef na bino abika robe boye. Abi na kaka ba lipipi na ba lipipi. Ye mta pesa ngo lipipi na Ye mta pesa ngo lipipi dada eh. Nini ebungi biloko ebungi ndako momaka biloko ebungaka kaka kotuna nanga ba makambo wana te luka moto otuna na kati ya ndako so eloko no ebungi eleki moto. Nazalaki na bacarte moko de visite esali ngai eza na banimero ya poto maître maître na nga Caleb alali na nga. Eh, bongo otuna ngai mode siko otia biloko na ngai ayebi. Merde. Eloko na yo mo eza ya yo esika otia eloko na ifo oyeba esika nini otia okitisi awa ntango. Nga naza boye nalongola pile ti jour totisa makambo ya mama. Baza kubenga yo pa yeye yo. Papa, ba carte de visite moko boye eza ba numéro ya poto omonaki yango te? Nini? Ba carte de visite. Ba papier na ye tiaka ba numéro ya poto. Kota kutana kati kende kitanda. Yango de. Yango de. Ya loba nini carte ya nini? Aza kutuna aza. Pesa ye ya ba téléphone. Maintenant bakarte ya nini na olo otobeta ba jonqueur. Biloko wana babengelaka bato oyo bakomelaka nimero. Ah, mais eza na agenda na ye ta na chambre na biso tombolaka trine orele wana orele kende kotombola oreye oreye ah, oreye tombola oreye omona yango eza na songa na longolaka yango. Tala yango tala yango pesa ye yamba kuna kota kuna kuna pesa. Eh, zeli omoni tati musinya esepeli nde nguye omoni pwa nabiangisaki yo okoki mpe koluba mpe na modero obakisa ye mayele banda napesa modero basiarge ba nyonso ya lupango oyo balocataire modero aza kosala na mbongo eloko te eloko te ndenge naza koloba eloko te modero aza kosala na mbongo eh, nga nga moko nayebi ke mwa passe nde nasengaka ye mbongo eh, pwana batinda bakoli ya mwana oyo azalaka na canada oyo Choupette love akamati atindeli Choupette mpo ye aza kotanga kuna soki soki likambo eza biso tokoede ye apart sa mbongo natikala komona lisusu te donc eloko te aza kosala. Likambo eza nini? Napesi yango. Pesi. Bongo obombaki yango mpo nini? Eh, ngai namoni yango kaka likolo ya mesa eparpille nde nazwi na nkadi yango na se mabe. Il faut ozala bongo, ngai nalingi nde ozala bongo. Tala modelo mbongo nyonso aza kokamata mpa balocataire, wapi yango? Papa soni na so soni. Nake natala moninga na nga ah, après na yo ozonga na ngai. Ok, kende madame, kende madame. Merci papa. Papa, yo mosala eza. Eza te eza biso to twa mibali. Omoni nga na mobali mo tatu. Omoni nga na mutu me balingo pianga confiance te. Bamona nga ke te ba me mobali te ba pie modero na be modero. Yaya ne yo. Te yaya te so ozali yaya nga sa desarte. Tatu yo yebi ta mambele. Yolala te. Oza kosimba nga na nzoto. Namosenga mbongo epa Blandine Pemba, me nga kosenga Blandine Pemba mbongo te. Papa na mbongo lobango. Responsabilité oza kosenga. Yango afola koma président république. Soko président république. Ah, on a tia ministre ya défense. Tia. Na mayele. Yo. Yo pene ndenge oza boye batia yo président ya république otelemi mpe liboso ya le discours. Euh, ba, ba peuple na nga ndoki nyama zuba ya mwana. Eza likambo ya kosolola na bana. Upesi modero responsabilité. Il faut oyikila ni mwana, il faut solola na mwana. Même ye ndenge aza kodéclare responsabilité boye. Nayebi te bon, ye aza déjà eza komona na miso. Mokolo ngai nekutaka ye lifali netala te komba ya basusu ndenge baza kobotama ale nalekisa lere ya pamba kwani aza ni loku te ne Bato balinganga te na ndako oyo. Yango nakoma soda. Nakende arme bomona toza na bundele ngai toza omona nzoto bino omode ona nabome na arme otala ngai oyo abeti dekale nabwaki na bata quartier nabwaki bino bata ndako nabeti dekale na nga tembe ebinama partout nabwaka bino te bocontribue combien na ndako mpo na nga nalongola te nyo toujours tokolongola pila mare. Komba komba quelque part Tika kulanda ye. Sokuza kuluba makambo na yo. Tika kulanda ye. Talaka monoko na yo. Alembe nga mpe nasa foye na nga nde osabwe nga mpe nasala. Mwana mobimba eboni sokaza kuluba efo simbanga boye abetaka nga makofi nyama. Songa nabotaki mwana nga tala arti osala nga nga sepata nga simbola. Yo mwana na ye oyo akobengaka koko oyo akabengaka koko. Mwana nga abengo koko te modero nde mwana abengo koko. Ebongo yo nani? Nani? Yo ozali nani? Obima kaka bongo. Nga na nde obima lipwa lipwa. Abo amoloka rombo tunena chapeau. Miso ya bato te awa na ngai soki nazolela eleli eza ya kobeta miso te ya bato te na ngai ndenge nazolela anu ya bebe na nuit Mimi na ngai ebembe ya via akufa. Mon amour, la mère de mes enfants. Tching Mon frère. Tching tching. Non, d'abord les femmes. Hein. Il y a un je t'aime. Basi na bamela liboso. Te nga bandi na nga mobali na bandi mwasi asukisi. Eh, tokolanda bango te. Mon cœur. La mère de mes enfants. Toi aussi. Ebele ebele boye. Ça va. Yeah. Omoni ah nasepela mingi tovanda mingi te. Ngai tozongisi te ngai nde nazongisi bolingo na bino. Lelo eza anniversaire ya Vincent Nzeko. Oyo Liège. Ya Liège oyo bato ebele bapesi bafélicitation banadege mosala bapesi bafélicitation. Mais nakonga mpe na omoni koza mwa mabe ya oui. Eliane wa babengai nga mama na Enis na Preston na Enis plutôt babengai ngai famille wa mobimba babengai ngai babisi nga babi anniversaire ya nani ya Vincent Nzeko. Mais yo sikoyo na yo salon de coiffure na ye. Ah, c'est vrai, na biso salon de coiffure wana succès à mort. Non, awa te. C'est na poto. Na poto. Ah, na kin te. Oh, mais là, on est na projet osala mpe na kin. Oui. Aza na projet na. Yeah. Omoni yo funa kotsope na bafere. Normalement. Okanga mpe na bafere, okotsope. Ça va? Hein? Nazo servir déjà. Ah, d'accord, c'est bon. Il faut kotsope na bafere. Omoni bafere eza bien. Ozala là kovanda ba VIP esalaka bien. Mais nga namoni nde tovanda na palais ya feu faux. Toke place moto tovanda ya boîte. Mais quoi, tokende ata ba 17 heures chérie. Eh, ezala mpe mingi pale te. Normalement. Non, boîte bakenda mpe na moi te quand même. Babenga boîte de nuit pamba te. Problème eza tata boîte te. Mwa place mwa calme momo tovanda Omoni eza tolie tolie mwa moke on se Non, mais tu sais, à chaque fois qu'on est ici, omoni mpasi tovanda awa ozalaka mwa toujours badiscussion ezalaka comprendre ye eza wana Belija de Bundes. Belija de tokende pa na flat na ye asalisi na flat na ye asalisi na Conriche eza pembeni ya Kausha asali. Flat mwa kitoko Belise de Bundes azali mama na flat. Ya solo. Donc c'est qu'il faut nayebisa Prince Tumboni akitela kuna. Akitela ni kuna pa Belise. Mais omoni tokende heure nini? Gigi Dani de ya Paris. Oyebi Gigi Dani non? Gigi Dani abengaki yo. Gigi Dani abengaki nga donc nde eza na le 26 mai aozala a. Mais eza problème te, eza problème, eza problème, eza problème. Mais il faut que tokutana ba camarades ne mosusu bazala kuna. Allo, allo, Queen? Allo? Oui, Queen? Ça va? Oza koma na combien de minutes? 15 minutes. C'est bon, nous sommes ndako. Mais moi je sors déjà. Na Mayonnaise, s'il te plaît, mayonnaise. À chaque fois, toyaka awa, mayonnaise ozalaka pressé. Qu'est-ce que tu as avec ta tante? Ah, ta tante. Non, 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 Chanel. Non, s'il te plaît, Chanel. Ah, mayonnaise aza mokolo ya mineur te. Il est majeur. Allô, allô, allô. C'est normal te. Bonjour. Ah. Mobenge nde na telefone mosusu queen c'est bon ya tolongwa tolongwa tolongwa. Aza même pas majeur, aza adulte déjà, akoma bakimaka na prudence na ye. Non, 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 je t'aime, s'il te plaît. Awa eza bien te. Bosomoka te. Notelema te, notelema te, moyibi na moyibi te, ena moyibi te, nakomona makambo eza normal te, makambo lokwa miyibi. Bato ya sinai baza na porte patron, bango bato bazobeta soneri wani makasi. Kasi queen. Te, eza bato ya sinai, nga mpe nakanisaki kaka ndenge wana. Okopresente ye te. Mokolo ntako lebi unuolise lukente mabenine malamu ayebi wa. Non papa, c'est bon, tosolola bango. Oh. Est-ce que vous comprenez nga? Mimi tobimana moke bakosala bien. Esi ya comprendre. Merci. Attends d'abord. Benga lisusu. Oui, allô, Queen. Hein? Oyaka na pokwa? Ouais, d'accord, d'accord. Nga mpe na oya mpe kaka na pokwa na ndako. Nini ezokanga osili te? Mimi. Non, biso moto ozanga bandako, tokekende ndeni yo banga tante na bino, zela ye yoka yo kutu oremplace sentiment. Non, c'est pas ça. Ata yo moko. Merci mama. C'est toujours pareil. Mama olinga matata yo. Mama bimana. Papa Wataboma, pardon. Ozongi lisusu. Ozongi nini? Ozongi nini? Yaka, ozongi nini? Sortez. S'il te plaît. Yaka. Sac, sac. Sac nini? Papa, papa, je laisse sac. Papa, yaka. Sors. Wapi sai botyango wapi? Nani sac yango eza wapi? Yango inamoni yango yango. Yaka, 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 yaka. Papa Wata, papa Wata. Papa Wata na réception. Mwasi akosala mabe ezala kutu soki mwasi azosala bien ti akoyede yo papa na ba 200 fo ozopesa mona bato afuta transport kasi aza zoba so mosala asala te. Ocomprendre te mode mokosala eza problème te, mais nga mobali na ye nayebi te kaosala. Et puis mosali bakendaka na elateli ya bongo, et puis na catégorie ya basi oyo ni azotambola na bango, na baninga ba camarade nini oyo azotambola na bango. Ah! Elateli Mireille alataka bien, alataka maputa na ye bien ti na makolo. So omoni Mireille oyebi esu te. Mireille ka moko wana. Et puis imagine toi, tala tala Mireille banda likolo ti na se. Mireille alata robe, alata alata culotte. Vraiment natali mwasi na nga naleli na se yo ozokela mate. Omoni ngai ye nazotala Mireille bien, nayebi Mireille kolo fumbangu ela alataka maputa bien culotte nandimi te. Omoni likambo nayebisaki yo nani Eric, luka mosala, sala, sambela. Yo ozalaki kaka kosambela. Yesu kutu ateya biso yango asalaka 6 jours. Ozomona place tosuki, monoko ya mokolo elumbaka solo mais ebimisaka makambo ya malamu. Okomi olela? Parce que nde ozomona akokoma na mobali. Oh, oza ba idee na yo. Mibali wapi? Moto abandi kaka mosala sikoyo bandi baida mabe. Atika mosala lelo. Oh, yaya. Papa. Boni. Lala te. Eh? Ozoyoka te kaka na makambo bazoteya yo. Namona oloba bongo na kopesa osomba bilamba. Non, j'attends que Ozo papa gagner apesa ah. nga argent de poche. Ah bon? Ça va? Y a-t-il un problème? Non, il n'y a, y a aucun problème. Problème ezali. Achille tozala bato. Mwasi oyo nga na oyo nazolinga nabala, mwasi oyo nawumeli na ye, mwasi oyo naza na ba projet na ye, na akomi kosala ayebisi ngai te. Deuxièmement, catégorie ya basi nini azotambola na bango? Basi wana bazotambola nzoto libanda à moitié nini? Mwasi oyo ya nga akoma kotambola na bato ya bongo ye mpe alanda aka Nzambe. Papa Eric, Papa Eric, s'il vous plaît, je vous en prie, je vous demande pardon. Je veux que tu sois propre, maman. Il faut yeba eza mosala nini azosala. Il peut travailler ta mosusu bazwi ye lokola hôtesse a travailler na restaurant baza na bateni na bango oyo balataka ata mosusu baje. Ange, Ashley, modèle oyo ye azolatela wana yo so omoni yango parce que yo so oyebi ntango nazoba Mireille yo ntango oye na église Mireille ayaka su te mona Mireille ye mosusu ozo comprendre Mireille te nazoloba no aza ndenge nini tuna se alata sikoyo culotte alata robe ya mokuse Jesus Marie Joseph. Akolata te ndenge nini eza musala wana eza zuwa na poche mbongo pe eza oteka ba zuwa. Vous voyez maintenant, je vous ai dit à plusieurs fois, soki boza na mposa mbongo boyebisa ngai, bobenga ngai, nakotindela yo quelque chose. Eh, nasi nasololaki mpo na mosala, nasi nasololaki, nazoluka, nazoyebisa ba grand frère papa asala quelque chose mpo na entreprise naluka akotisa yo wana okoma otravailler. Eh papa, pourquoi tel que tu es là, okoki ko se soucier mpo na likambo moko boye, mpo na mwasi to nini? Tu sais, l'argent répond à tout. Si tu as de l'argent, oza musala, Mireille wana aoke ko travailler na boîte de nuit te. To wapi kote azosala te. Soki azosala peut-être po aluka abomba ata soni na yo premièrement papa. Ne t'inquiète pas, moi je vais t'aider. Ah papa, tu me fais honte. Tu me fais honte papa. Soki babandimi bakoti awa na attitude oyo. Eric, osani, olela. Eza pasi mais je vais essayer. Po mwasi azo musala yango ozolela. Faut nameka kozala mobali. Oh, ok, tranquillise-toi. Hein? Soit toi. Tozo kende nga na yo. Boza na banque moko quelque part na kuna. Banque? Oui. Je vais t'aider, je vais te donner quelque chose po ozala yo. Namonaka nde na ba station ezalaka ba système na ba carte wana. Ok, partout. Tokende partout, comme ça, nalukelo quelque chose. Eh, tokende. Mamie, je t'envoie aussi quelque chose. Merci. Parce que nalingi yo mingi. Tozala na ye ndenge oza wana. Il faut fortifier ye tala ya leki na mobali. Changer kaka. Ndenge tobima nde boye naozwa mbongo quelque chose nga tala soki Nyonso obomba ngo. Ok, merci, on peut aller. Ah, papa Eric. Mosali na Nkolo, bato ya Nzambe balelalela te. Ah, nayoka mwa quelque chose na cuisine. Makambo Eric oso nalandi yango. Problème. Madero, Modi, nini za kushonea fon fon? Allô? Oui. Nini? Ah, Fatou zalaka na ba manière ko. De toute façon oza na posa ya ya sona nga te. Pesa nga mwana na sona na ye. Loba koko aza na posa solo. Songa loba français nga nde na loba français te. Pase nga ye, pase nga ye. Na paso finga nga ye, bifingela zanga tira, pase nga mwana. Bonjour Samuela. C'est papa, c'est pas tonton, c'est papa. Hein, Coco? Mais Samuela, il ne faut pas suivre ta mère. Hein. Elle te produit des choses, vraiment, moi je ne comprends pas. Elle t'a montré un autre père. T'as montré quoi? Ça c'est faux papa. Le vrai papa, c'est moi qui parle avec toi. Pesa ngai ye nasolola na ye. Mais obotoli téléphone pourquoi? Oh Fatou, Fatou. Tala, yoka nayebisa yo. Tala, kokata nga maloba boye te Fatou. Oki, kokata nga te. Ya mama na yo moko, ya mama na yo moko, ya mama na yo moko Fatou. Alo, enge Fatou nge. Pesa nga koko na ngai nasolola nini? Oza koboya mpo ya nini? Mwana ngo azali mwana na yo. Yo moto luka ye. Yo ozali nani yango? Yaka na mwana awa, ya kozongisela biso mwana, nanu tolembi ye te. Ah? Fatu fingi nga ya mama na yo moko ya mama na yo ya koko na yo akufa place azali bakunda ye na cimetière epuis ebembe na ye lumba solo aza kaka solo azali solo solo ti mokolo akokufa lisusu fois 3 koko na yo yoki mpesili nyama mwana makangu osali zobazoba nyama modelo mwana mwasi akende kofinga nga. Afingi yo? Mwasi na akende kofinga nga. Ah, Fatou so azalaki pembeni na ngai na ngai kanga ye na kotisi ye mpenza loboko na mosika. Na lisu na ye. Ntango oza kokotisa ye loboko. Ebima mpenza bima mpenza na vimbisi ye miso wana na misapi. Loba ya mwasi na yo ngai fo nalukisa bato babeta ye babamba ye bakotisa ye loboko ndenge owuti koloba wana. Me mandar aqui. Porque de business você não sabes. Ah, não é bengala. Mas eu entendo, mas pouco de falar, tá me dando dor de cabeça, tá vendo? Na bien, omoni nga, nga Angola na oya te. Non, non, kibauti na Afrique du Sud, na koya Angola te. Aye, por quê? Aí tá cuia. Bauti na Afrique du Sud, na koya Angola te, nga lingana, nga lingana ba pays anglophone. Nga bauti na Afrique du Sud, biso oza na Angola na wana. Ozo komikosa. Komikosa. Eh, tika biso tomesana na mboka. Malade ekoti kuna fièvre jaune. Mboka na bato ebele baokima. É normal. Aqui não tem doença. Awa maladie eza te. Awa ye nani? Botutu wana poto babelisa de bundes kutu bazo bamire komeka kutu okende Angola te mboka na ya mboka mabe. Aye. Fièvre jaune ekoti. Ah, Yo olingi tika Angola. mira esa tika biso. Tika. Okanisi awa maladie ezali te? Tika bongo. Seke yo otomba murada kuna na Angola. Eh mais je sabe que nazali na boss na biso na Lubango, Edith Mfumu. Grand frère ya Sabana. Wana obwaka Edith Mfumu. Wana yaya. Wana otanga kombo. Oyebi nini? Soki oke Lubango okolala na flat ya Edith Mfumu, yaya Sabuta Mfumu. Bakobongisa suki na salon ya Edith Mfumu. Eu sou meu. Alandi. Ya solo ndenge toprofite totetuka. Amarula oui, moi les chansons. Ete yo nde okomi na Nabaki ko tokolongela moko moko tolongoli moko moko tolongoli. Yo nde okomi déjà na quatrième, nga ok deuxième. Ozobattre record. Le cœur. Yo aza lobaka. Ebi asepela moi façon lobaka. Dire moi ba angelo bandomela Nzambe. Alléluia. Alléluia. Non, il est segeli. Naboyi. Ah, non, non, non. Nasuka wa. Chérie. Yo nde bien na yo pembeni na bisengo na bisengo. Eh, pardon. Eh, bon côté nini? Nango wana etia batyanga so bajour deux jours nde naya libanda deux jours nakomona moke. Okuta yo, epe okuta okuta valise ko libanda porte. Abimisa nde kutu nga kobongo bien. Loni ya malonga eza mpe kuna nakufeli moto. Okufe nini? Kasi lo olandaka ya mbongo te. Yango nde okufa. Mpona lisusu abenganga r sherita. Jamba. Oyambe nini? Elko. Na yamba ye. Oyo akomi kombo ya mboka ngoi. Omoni? Eh, te tika kuna ka. Eh. So ezalaki LM production. Lidi Mafina wana yamba mpo nayebi ke yo na ye. Euh... Lidi Mafina wana munanga ya kali. Eh, bato no bakoma bato na ngai azalaki motu na ona sikoyo brancha na ye ekoma opesa zuwa. Mais zuwa comment est-ce que amo benga koleka na ngai kuta? Nga moko kolo na ye. Mais nga mpe na brancha na noiri mpe. Ah non, oui, wana kutu nabengaki le dedans. Le dedans. Le dedans. Le dedans, ye alobi ye moto acontrôle ya Chicago. Esanga ya. Eh, des fois te masolo te. Aza acontrôlaka yango parce que amonaka. Côté teni. Ah noiri te gemela, gemela ba noiri. Ah. Ah. Ye lisusu. Ndenge abandi bo, aotika te nakanga kaka. Chérie, te non, solo na quand même hein. Non chérie, mais quand on solo na ye, on fait comprendre, okosa ata lokuta moko boye. Eh. Mais ozwa dérangement kaka te. Eh, nga mona yebi ntango nakoma sur place nini na oloba, nga mona kanga kaka telefone. Ah, namona kanga kaka telefone. Po boye dérangement esila te. Ah. Na ngo naza mwa moke. Nga moni nga te deux jours. Afandi kaka abateli kimia. Ah, bah, ozo se retrouver. Mon eh, ma préférée, non, mon préféré. Ah, Lolangolo fita, eloko mongo. Eh, nzuki. Nzuki ya bato ya bantu. Chuki aza wana. Comment se fait-il mwasi na nga, mwasi nga na bani na mbongo. Deux jours amona te. Hein? Suzy omonana te. Oyo sikoyo Suzy yango olakisa nga nini? Nga na bala Suzy na mbongo Suzy abala nga te. Et puis na mobali, un homme bien fait, nayebi te en vérité. Non, akokoma te na niveau te. Elle fait chier sur mon nez. Ah mais non, je nakopesa nzela te. Hein? Nakopesa nzela te. Non, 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 non. Suzy ne peut jamais chier sur mon nez. Wana sur mon cadavre nakosala makambo wana. Oui. Je ne peux pas tolérer. Tu n'es pas mort à hein? Ah mais non, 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 non. Non, Rosé, non. Oh, dis. C'est quoi ça Non, mais le petit. Comme AVC. Nini, eh, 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 ne déconne pas. Hein, je ne te permets pas. Toi. Yo. Keba, Tsuke, Keba. Quel AVC Tu parles de l'AVC. Moi, AVC à cause de Suzy. Non. C'est maintenant que je prends ma décision. Oui. Non, c'est maintenant que je prends ma. Comment tu. Nga nazobenga Suzy, nga nazobenga Suzy le téléphone sonne te. Nga nazobenga Suzy le téléphone sonne, Suzy alingi ko décrocher te. Hmm? C'est ça. C'est quoi? Bengi kuna numéro na ngai. Nga nabenge pa na ngai, s'il te plaît. Hein? Umata boye kanga makasi bien te. Tika nga nabenga. Appelle là. Appelle là. Ngai mona conseiller. C'est quoi ça? Ozo comprendre. So omoni lelo ti alongo makolo ye ti awa ezanga. Po vem alalaki na mbeto asalonge lokola moto azobela likolo ya mare susi. Bopesaka ba conseil, bopesana ba conseil. Nga na mwana moke mena obeta mbonde bakoli mpe babina. Moi mabe na yo. Tu parles bien. Mais problème na yo ozaka brababababa Nango obati ndeni mama. Nano bali te oyebi makambo ezoleka te tika. Na makambo boye ngana bala. Attends, attends aussi. Sango. Je, je le laisse parler. Attends, ba commentaire, c'est mon problème. C'est avec raison. Oui. C'est avec raison. Oui. Hein? C'est avec raison. Il a raison. J'avais voilé, j'avais voilé, j'avais voilé. Maintenant, laisse que Jusqu'à quand ça saute aussi. Jusqu'à quand tu Hein? vas voiler Oh, c'est qu'elle fait. Il y a d'autres sonité. Na wa zo sala wana. Une fois mariée, deux jours. Deux jours. Deux jours. Oh, purée, merde. Ça, c'est pas, normal. c'est pas normal. C'est pas normal. Tiens, dehors. Appelle-la. Appelle-la. Ngai. Nafungolaki. Mpona mwana ba jabien te, so opesaka na yamba. Rosie, Rosie, yango Rosie. Pesango tuke. Bapeti exemple nini topesa bango batuke oyo exemple nini bakozwa mpa na biso. Allô, Allô? Ayambi. Bien, Suzy. Bonne nuit. Osep, ma chérie. Il y en a un quelque part. ozonga nde ndako sikoyo eh? Eh, ça va yaya ça va naza na papa eliko awa Oza nani? Eh, na ndenge nini yango ko Rosi boni boye boni boye ah te te nosoye te Ah, tamba moko tamba bozwi aza na aza na eliko non ameki so na ye Allô Tu vois, alors, alors tu es Ah, parlez. Peta ye lelo. Appelle-toi. Kasi kimia te. Biso Rosé, écoute. Dans un jour, lelo eza lelo, advient que pourra. Ah. nakanda makasi Tala boxer. Tala boxer. Suzy, Suzy. Hein? Eza nini? Bango wapi lelo ye? Mais soyez camarade wana afona ngo te. Zana kanga ngo lisusu kaka. Zana zana chez ici te ko dotsa na siri. So oui Rosie yango dans un comprendre yo na elle. Comment expliquer Rosie ayo na elle? Kasi eko ayebi ke soki ngai na na aomona nga te place akoki koke kolukela ngo eza kaka. Kasi kaka telefone mpo ba mire ya komeka te mpo mire ekaka ye 4 vérité rosi nde kutu azala lokola mamelo yango babala On eza on eza ozwa so pale te. Oyo etika na lemba na tera mefe epa Ricky Mabaya. Namoni mère na biso. Mabaya ya bariki namoni eka. Namoni Charlotte Nzuki. Après mabokilo. Toloki Flamingo. Mabokilo. Chedolo ba Flamingo. Eh. Sepeli te sepeli. Nasepela te nga kuna bi deux jours na se bande eza mokie. D'accord. Business nzoto. Yo moto obebisi ngai. Yo moto obebisi ngai. Mais abengi na nimero mosusu. Bonjour. Ezali nanu libanda tuza tongo. Na tongo boye oya kutala bato. Oh, ozali mobali na ye me bango baza kofuta mbongo na leta ya point. Eh? Ale yo tongo tongo boye oye awa yango moi ebibi makasi. Eh? Eh, lungu awa oza na eloko te. Bomba! Bomba! Kwisha! Sanswali, kwisha! Nayaka wa lelo koboya nakota Non, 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 non. bazali na nyongo ya deux mois ale yo ngudu ngudu na ntongo oza kuya boye oza na sentiment oza kokoka sentiment te nde oya kosilisila yango bomba tala ye na ntongo oya kokota ona sentiment ebimi ko kota boye oyebi ngai kota Heureusement que petit n'a pas comprendre que. Wana sentiment ebimi makasi. Parce que papa azalaki kobosana. Na kobosana yo basi na yo baza kofanda wa mbongo oza kofanda. Liboso papa contrôle ata oza oza na chapeau te. Bomba. Eh basimbeli yo. Simbeli yango. Apesa mbongo ya mwa. Petit, oyebi hein, il faut kozalaka na mwa politesse. Boyebi nga na ndako. Lukaka bulo, luka musala. Otinda nga eza ah oui chérie, voilà je Non non non. Omoni ke omoni mambu bayaka azoluka. Bayaka nini oza na eloko te na luba te. Mais yo fallait expliquer bango ke okofuta mois prochain. Mais c'est ça. Olobaki okofuta na poko mais ye aza koya kwatu kwatu eloko eseke kaka koyaka koluka yo. Non, ade na boulot. Non, excusez moi. Ake musala leka. Débordé hein. Yo mwana débordé. Eric. Eric, Eric, eza nini? Oswani te pourquoi? Yo te, aoyebi makambo eza clair. Nga naoke mosala yo yo olukanga ero pourquoi? 6 heures oprocès naka muna osola gene ade boulot kende na bima na bima tika makambo ozosala tika makambo ozosala frère à qui je peux te maudire. Oh yo yo tu dois maudire nga na croix. Mireille, Mireille, s'il te plaît. Bima kende. Tatu poyo. Wapi modelo? Il faut babeta yo oza impoli, oza impoli. Oza agression. Yo na agression. Otikaka na bima. Oni. Ke bobima te. Nabenga la police omenase biso. Ozeleka tozonga comme l'année passée to enterré yango. Moi, na profite koyebisa yo mon amour Suzy, moi je suis ton mari et nalinga yo koleka basi nyonso oki. Chérie, s'il y a un problème entre moi et toi, moi je suis ton amour. Quel que soit le problème, on peut vous dire ndenge nini. Mais nous devons quand même savoir comment gérer les problèmes. Même si yo ozali na problème, nga mona oyeba ndenge ya kogérer yango parce que eh, comme je te dis souvent, ezali cuisine interne, ezali likambo ya biso mibale. Je t'aime de tout mon cœur. Quelles que soient les conditions, nalingaka yo Suzy. Et en plus, au lieu okende kobenga ba Mireille Pamba, ba Fredy Kabala, ba Gisèle Pamba, obanda oyebisa bango ba problème wana. Donc, moi, il y a des fois, eza ko arranger nga te. Eza ko arranger nga te. Regarde, ce jour-là, comme Marceline Mole moseka na Italie. Marceline Mole ye moko nde abengaki nga mpo atuna ngai c'est que yo nde moto osololaki na ye ngai te. Bon, sikoyo ye aza na magie. Marceline Mole abengaki ngai ye moko. Suzy, qu'est-ce qui ne va pas chez toi là-bas? Aza na magie. Baninga na kutu barosi so bayo bazoya awa oyebisa moi je ne veux pas. Eh. Naye nde nayebi boye bayebi na bango. Eko, na pete te. Mamu nini ozoloba wana? Il faut bayeba ko. Il faut bayeba po mokolo likambo ekonginda awa. Bayeba eloko nini oyo nga nakufeli. Likambo. Oyoki? Likambo oyo ezolinginda eza nini? Likambo yingi eza nini? Te. Konginda ngo euti wapi? Ye konginda ngo nani aya na kati ya nani ya boya na biso ye konginda ngo. Ngai eloko moko kaka tozowela na yo eya likambo kaka ya mokongo na yo. Otrouve solution mokongo na yo, kimia ekoti na ndako. Sans solution mokongo, kimia eza te. Suzy nalobi ya Oui, je te dis zela, zela, zela. Album nini oyo, nzembo nini oyo esilaka te? Ata mamu eleka. Nga pe nazokamwa. Ata nini nani verre cassé eleka. Nga pe nazokamwa. Ata moselebende eleka. Nazokamwa. Biso yo album yango tokoteka yango kaka année na année na année. Nazokamwa yo moto otekisa nga yango po ozobonga te. Est-ce que okenda kozwa likama na eko nazalaka? Non, c'est pas Hein, nazalaka. C'est pas ça le Ebandaka wapi mokolo nini heure nini nga nayebi. Oyaka na ndako bango okomeli nge bosono. Ezalaka. Eh! Oloba ata mokakatani tokenda eboso. Ebosono mpo wana ezaki ebosono papa. Mokakatani te na. Eh, te sans satisfaction. Naboyi. Ngai omemanga ata na niveau mokakatani te ozomanga na niveau ebosono. Ah mokakatani kutu bien papa. Biso tozala biso bien ezela nanu yo mpe ezela nanu. Soki nakomi kaka na point wana ah tika te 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 te. Ya nini tendresse yango? Ekoaboutir nango te. Ekosukela kaka ekoma kuna te. Tika nga. Ah tika ngai, tika nga pardon. Ah tika nga ko esko tika ngai okoya enerve nga suki. Tika nga. Yango mpe etinda osuki olamba na ndako. Yango mpe etinda osuki olambaka. Kasi na ndako tozala na deux cuisines te. Na libala plutôt deux cuisines ezalaka. Ya kote oyo na ya kote oyo. Est-ce que tu te souviens? Sikoyo ya kote oyo elambaka nango bien te. Po yo okokaka no te. Ozo echouaka na yo ata na lambi bien ndenge nini ozo echoue. Sikoyo yo olingi na continuer nde kosala oyo ya kote oyo nazika kaka maboko mulunge wana ya milinga ya biloko ekotaka nga. Tu te souviens? Po yo olia bien. Nga naliaka bien olesaka nga bien. Lesa punda punda lesa yo. Tu te souviens? Eh. Na mateya nyonso bapesaka biso, maloba nyonso ba parrain baloba na biso. Eh, maloba nyonso basali na Nzambe baloba, o exclure yango na mutu na yo. Donc meme oyo ba parents na yo bayebisa yo, donc mpo na yo yango su te. Oh, soki ba parents bapesaka conseil wana, ata ba parents, ata ba pasteurs, mpo bango ba se retrouvaki ti. Yango bapesi ba conseil par rapport na bango, bongo nga nazo se retrouver na nini? Oh, neti sikoyo nga naokota na chambre, landa nga tembe esila. Landa nga tembe esila, soki esisa tembe. Ofandi, nalalaki awa olandi nga te. Makasi na olanda nga na salon. Mais soki ekomi nakomi okota chambre, olandaka nga te. Yaka tokesisa tembe. Yaka tembe esila, naozela yo. Otikali. Yaka kasi tokesisa tembe te. Hey, milukela solution, soki te mawa. Nauta kosolola na Bruno Ndongala. Mayo ayebisi ngai le 28 okita Boma ozwa container moko ya biloko moko ayeli ngai. Tala Bruno Ndongala makambo mwasi ne azosalela mobali na ye. Regardez! Hein? Otali ba Gisèle beauté fatale azosalela papa Aimé makambo ya bien. Otali Patricia Tumba azosalela John Image makambo ya bien. Kasi yango nalobi. Otali Nana Takaza azosalela mobali na ye makambo ya bien. Nana kasi nasololaki na Nana Takaza. Osololaki na siko Takaza yo osala makambo nini? Yango kaka nayebisi nalobaki boye. Olobaki boye nini? Tosololaki na Nana Takaza bazalaki na Lili ML. Mwasi ya mbongo ebele omoni kaka nde baninga basi mbongo ebele yango te chéri bazalaka tellement ba intime bayokani mwasi ya mbongo na natakasa mbongo ebele lili ml mbongo ebele basangisi makanisi babengisi nga mpe fi ya kuni mada lokola nga mpe mwa mokie emonanaka nango mwasi mabe mwasi mabe adoloswenga azosalela mwasi mobali na ye vie kode bonge azosalela ye makambo mpo na nini mpo na nini yo te toujours mama mongo lukengu nayebi te mama opesa mobali nini oza mpe mosusu oza mpe mosusu oza mpe mosusu non je m'en fous ababa kotayeba aza mopaya te ampaya te oui ampaya te j'en ai marre j'en ai assez dans cette maison mais oui mama mbongo nde osala mosusu te ezali nango ozokaka bacamarade na ngai bacamarade basalaka boye baza bato malonga baza bato malonga c'est quoi juste oui allo fifi yoka tosala boye eh, bino bobanda prière hmm? nga nazoya ah, bobanda prière bon prière là moi je n'aime pas vos prières là baba mbongo tozopesa te babonza na église topesi normal vos prières toujours vos prières via soki bongo tokokana te soki eza kaka ya solo eh. eza kaka ya solo eza problème mosusu te oh, ozano na problème mosusu te eza likambo ya mbongo patron nga nayebi te boyokana madame te na mama makasi donne tout Tout ce que tu me demandes napesaka yo napimelaka yo eloko te eh? Bato ebele kutu babomona nga neti naza na naza zoba mais naza zoba te ah, nalingi yo ozaka point faible na nga ah, mpona bolingo na nga okomi zoba. Viens prendre l'argent yo ozwa mbongo na chambre mais à une seule condition avant napesa mbongo wana eza na condition moko. Condition nini? Ozotuna nga condition nini? Na condition nini? Kasi yango natuni ozotuna nga condition nini? Maman, je ne sais pas. Comme ça nini? Nalingi okotisa yango na baaffaire kolia yango pamba te. Lelo napesa, lobi napesa, loboko elembaka. Nasololi na Silva Panga Mao, donc Sylvie Panga Mao. Mama na Jemima Elor aza na Angola. Aza na cope ne asalaka mambo ya pétrole. Abranche yo. Comme ça, obanda kosala, okoya ntambo omi. Ngai nakoma osala pétrole, nakoma solo ya pétrole lokola bato bazala ba station. Mais tu ne comprends pas, ozo comprendre makambo ngai osala ba faire wana te. Soki aza na mbongo, ma papa. Mbongo ezalaka na solo te patron. Papa wata, nalinga buso wana te. Wana surtout wana nalinga buso wana te. Hein? La paix. Donc bana na bato Angola, bana bango esama na pétrole. La paix. Ya kozwa mbongo. Mama eh. Nakopesa montant nyonso. Eh, ata Mutshana abengana sama ba pétrole, j'ai refusé. Sénateur abengana sama ba pétrole na boya, actrice ya sénateur abengana na Angola na boya. Mais qu'est-ce qu'il y a? Hein? Excusez-moi. Vitula wetu asali salon na Angola, esika na ye sama ba pétrole na boyi. Mpona yo, n'importe quoi. Viens pas l'argent. Mama, il fallait nakende epai ya camarade na ye euti Londres. Nani? Tano Wanchola te, aza awa na Kinshasa. Alobaki nakende kokamtela ye bakoli. Problème eza te, nazwa na mbongo. Susi na ngai eza na mbongo. Patron, mbongo ozosala kitoko. Mais yeba mpe yo mpe ozala mikifi ya patron. Mokolo wana basi bakotaki awa. Ah, commission. Ah, oyo mobali ya lokoso boye. Eh eh. Soki boye na bando koteli ye lisusu te.